So na bino azala sincère na yoki penza legende te. Ah, te wana ya rumba te. Après na ogai formule 7 ya Fally. Alala jiseba, alala jiseba, elala touche pas. Ah oui! Kotonga na facilité na République démocratique du Congo, oui, eza possible grâce ya Congo Global Construction oyo ezali agence expert na makambo etali construction. Makambo o otindelaki mwana tata mwasi mbongo aliaki o cousin moko akima na mbongo ya construction esili esila grâce ya Congo Global Construction oyo aye na basolution mpo na kofasilite na bino nyonso makambo etali construction esalema na fasilite nyonso batie na disposition na bino nyonso ya construction veut dire oza na terrain olingi basalela yo plan ya ndako kontakte bango o construction soki okotonga malembe malembe veut dire par étape obandi na fondation osilisi oevalue obeti elevation evalue omati ti na makambo etali batole nsima na yango oentame makambo etali finition bango bazali baexpert nango basalaka bongo conception ya baplan étude ya terrain étude topographique bazali mpe kosala expertise na contre expertise bazali kosala projet devis plan mpe bazali mpe kofinanse oyo ozali na terrain na yo ozoluka bapartenaire mpo bafinanse bazali na bapartenaire s'il vous plaît basalaka plomberie électricité topographie plan d'assainissement ya baville plan d'aménagement plan urbanistique ezali kobetama dada okoki kozala na congo brazzaville oza na mikili ya poto na angola na afrique nyonso contacte congo global construction ezwami na kinshasa na avenue de la nation numero 11 na kinshasa gombe na nsima ya galerie présidentielle oza mobimba ekeyo oui na comprendre kasi de bato baredaka su te bawelela kosatire na sokoda mpo balandela bamive wana babanga na bango bayokaka su te bon robi nazwaka combien yo soki na makambo nini te tolobi bien bakomisaki kofi mpe ambassadeur tomonaki ye est ce que wana pene c'est important bana poto bana ya paris bana ya mokili mobimba restaurant chez jonga eye restaurant chez jonga nouvelle formule oyo eye lisusu na makambo ya sika c'est-à-dire que awa bafandisa accueil na niveau ya deux fois te surtout que bazali na baservice ya elengi awa soko okoti bazali na plus de 80 places assises mais kote ya bilubu engai ye awa bavandisa spécialité ya bilubu nyonso ezala africain to européen kasi mpo na bacongolais fanda na yo nie mpo awa okolia mpe okokata mosapi yo moto olingi osalisa feti ya anniversaire baptême mariage conférence to réunion moko boye yaka awa na restaurant chez jonga oyo bafandisa masolo tu joli kitoko na service ya kalite mpo na bilubu elambamaka awa yo moto olingi osala emporte ndenge osali commande kaka sikoyo sikoyo balambeli yo mbala moko mbala moko mpe ozwi yango oza mobimba restaurant chez jonga ezofongwama tous les jours du lundi au dimanche 7 jours sur 7 à partir ya 8h ngingo oza mobimba oyo adresse na yango ezwami na 4e rue François Villon 94 230 Cachon mpo na bato oyo bolingi bosala commande to réservation okoki kobenga na nimero ya telefone oyo Oui, frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? moto akosala 50 boîte na kati ya kin se djongaske restaurant chez jonga yango nde efandisi bilubutu awa na kati ya paris mpe na mokili mobimba eyokani okogangela bato mpe na micro yo yo soka libomu na nga te ebongo nioka lese bayebi biso te ya fali eh, kasi nga nga dynastie na yo kango koleka yo ah oza sûr bien sûr ok nzembo eza na kati ya dynastie na présentation na ye mpe loka extrait nayebi kotikala deso ozotala kaka Valiloba. Papson Makungi, omoni Ken Mpiana. Aye, yo olingi oya te. Bitumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais, This is London. This is London City. Voilà, bonjour, bonsoir à tout le monde qui nous soit, c'est Net Bouma, ça dépend de l'heure à laquelle que vous allez recevoir cette belle vidéo qui est présentée par le vôtre Valdi Tambwe. Mesdames, Messieurs, merci pour votre patience, confiance qui est souvent justifiée par cette disponibilité de nous suivre. Nangwa soutchaka ba vidéo à la canal nos préférés. En tout cas, ça rabiso et sengone na sarabino. Après avoir coaché ba vidéo en ligne, ndé bozong c'est la interaction. Donc ba suggestion, ba remarque, ba préoccupation, ba proposition et ça rabiso elengi makasi. Merci na ba ba tika rabiso te o ba soutenir biso en tout cas bozala toujours wana et ça rabiso vraiment elengi rosarante. Nazanga moko te na plateau, naza bongo toujours na nuance ya analyse, naza bongo na le Che Guevara. Che Guevara na Mbuta Likasu avec bon on est vraiment pour peindre tableau de la situation concernant une rétrospection en 2022 plutôt côté 2023 qui ça la bino qui toko ya rosarante. Ce qui Macron qui est derrière la caméra ça même moral na qui fond la champ pour commencer notre communication directement dans bande saluer Mbuta Likasu na micro. Bonjour Mbuta et bonne année. Ouais, bonne année, bonne année à toi Valdi, bonne année na présence Sam, bonne année na Macron Ngimbi, bonne année na Whisky Wishia, bonne année na Batu tout. Bazolanda biso, bazala vraiment bon moko na biso tant bolanda biso, herbo bokomelaka biso, tozo s'échanger, ba point de vue et tout et tout et tout critique. En tout cas, merci vraiment na nyonso eleki na 2022 et puis nazo remercier tout au fond de mon cœur mon sponsor légal et officiel. Oh, depuis ebandela 2022 tina suka 2022 atiki nga ata moke te parce que eza devoir na ngai ya koservir ba internautes nde bazolanda biso et puis aza bomoko na nga qui est le boss Tanguy Brice Lulendo, le seul Congolais ami de Bill Gates. Motema ma fefe fanzu. Motema mobali motema malamu mwasi motema malamu. Couple marque nino oh lola rate. Comment mobali akabaka mwasi pa akabaka? Non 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 ba fleur na bino yango wana. En tout cas bonne année na bino et puis na groupe LTB Mobimba. Hein, bâti service, bâti fluide, bâti rénove et puis bâti énergie. Bonne année pe na Gary ou LGI depuis Washington DC. Na PC pe na ba bonne année sika zali na famille Mobimba. Na bosa te bandeko tout bazola na so Clarisse tanga moyembi pe bonne année motema Guilain Ngantsebe. Donc voilà quoi Valdi. En tout cas merci à Jem. Sam Tshintu. Monsieur Samuel, je m'appelle. Ouais, bonne Non. année, bonjour. Bonne année, bonjour. Bon, on s'appelle Lelo, beaucoup de singa pega na kati analyse. Ouais, ouais. Vraiment, na pesi bonne année na baninga malamu nyonso. Ndenge pe bomoni nga na na baninga malamu, hein, parce que balobi mokolo kobala. Il faut baninga malamu baza. Ah ouais. Mokolo kokufa banani bakolela o baninga malamu. Aye. Mokolo kobela banani bakosunga yo baninga malamu. Aye. Donc Valdi Tambwe na Mbuta Likasu baza pe baninga malamu. Si, si. Babengi nga pe moninga malamu tomeka kosolola na bango e nasepeli nango. En tout cas merci. Zanga na micro wana. Nde baloba la charité bien ordonnée commence par soi-même. Avant de kota ba détail ya masolo misusu. Qu'est-ce qui est devenu Sam Tshintu actuellement? Non, actuellement Sam Tshintu est Monsieur Samuel. Il est toujours artiste et musicien, chanteur. Je volis petit à petit. Donc on est là, on fait des concerts. Nechoya, place tout au Vandi, à siège nanga. La félicité, la venue escorte numéro 15, na commune Ngaliema, na Minza zone, adresse, non, numéro 15. Donc, tous en avenue de l'école, au commune Sola, place église Saint-Cyprien, Ali, au côté avenue escorte numéro 15. On a ça toujours nduli, c'est na côté kata. À part que vous allez bongo, bon, on a zappé dans la société, dans la droit d'auteur Socoda, je suis administrateur. Donc, tout ça, on a biso. Question, on va le président Sam. Président Sam, excusez, hein, ils ont curiosité kaka. Nasali constat moko boye, ntango mpenza ozalaki Sam Tshintu Che Guevara mente, ocréela biso babiloko ebele ebele ya baespagnol soki ya baitalien. Naasiri kutu papa Rolls place wana apesi bambota trop a incarna eloko wana. Ezalaka mpe biloko moso ozoloba yango avec esprit, hein, ezogrimace mpe etinda moto, ezoflatte moto aya vers yo. Mais depuis okoma monsieur Samuel, je m'appelle, on dirait deux personnes différentes. Sam Tshintu toyebaka ya agressivité na musique ne mpe ezokende na agressivité malgré rumba ozoyoka, mais esalo elengi moko ya agressivité. Mais depuis okoma monsieur Samuel, je m'appelle, on dirait okoma opesa cours na université moko boye, on dirait okoma noka donc oza sous Sam wana te, mais c'est la même personne qui est devant moi. Mais on dirait ozwa fardeau wana ya ki Che Guevara mente, odéposa yango, okomosala voix nzela na yo ya musique neti kaka nde toloba bavie Ntesa par exemple, olongwe na monde ya bavie Rambo, ya bavie par exemple bavie Bokul, mpo ezalaka mpe na mode monde, donc monde wana na monde oyo, donc yo koponi no monde wana ya kimia, est ce que ekorendre yo service? Mpo nazomona mpe na rentabilité totale te. Très bien. Miso ezomona. Non, mais nazaka Sam Tshintu oyo oyebi ya peut-être ta mosu olobi agressivité, na agressivité na parole nazalaka nango su te, mais agressivité na musique eyali. Okoyoka le rumbero, osentir agressivité na banuance na chant, même générique oyoka mpena neti place ozondire bazomenace yo quoi. Mais bon, nayebi te yo ozolinga nazonga Sam Tshintu wana, mais tokoli mpe mwa motu, tokoli mpe, tozwi mpe âge, babitidi wana, babiloko ozoloba enge mushakaliente avec ton style emprunté, tu ne sais même pas feinte, je te laisse pas le temps de finir, je vais te chiente. Omoni kaka ntango olobi boye, mposa koyoka rumbero. Ya solo te, mikolo na ye na simba tika kosimba kotika. Tengalinga ozoka na babushakaria. Ok. Et c'est toute une inspiration. Si, mais inspiration kasi artiste aza moto oyo ndenge tozosola boye nakobima kaka ndenge toza na kati ya lisolo, nakobima na ye mpe na ye na eloko moko. Mpo baalte wana wana opesa bato esala mpenake te tokala osam. Te, mais mbuta bayebi, bayebi ke soki omeki okutana nango, bayebi, bayebi yango. Moni nga na calculaka mutu te, j'agresse personne. Naza na donc naobetaka ndule, tozaka na univers ya musique congolaise quoi. Mais loko olingi agressivité wana, mista moko mpe na poto ayebise nga bi: "Ah, Sam." Mobutu alobaki recours à l'authenticité, mais monsieur Samuel, eza authenticité te, mais na Sam Tshintu. Na ndenge mabe, na ndenge mabe te, pardon, nga naza fanatique ya Sam Tshintu Che Guevara mente etake mbinza ntoko. D'abord un mpo mwana na mwana ya commune na ye alingaka médaille ekoya te. Eza bongo. Très bien. Donc nga, mpo na nga mpena, eza kutu recours à l'authenticité te, mais oza monsieur Samuel te, oza Sam Tshintu Che Guevara mente depuis flash toyebi yo bongo. L'homme de santa balia koba balema na poso. Oki te, nayoki mposa Romero. Bon, la voix du peuple, oza moto ya liboso te olobi yango. Très bien. Pas de problème. To évolue na biso, mais ntango mbuta tobeta eloko mo eza pene, eloko eza capital mpe tokoloba créer vraiment métamorphose, changement vraiment mbala moko na secteur oyo bayebelaki yo na image boye, nayebi te po ezaka age ebakisami okoma. Non, eza age ebakisami kaka te, eza nazalaka mpe na bato ti nazalaka mpe na bato tosololaka métier komoni te ke album oyo tokoya nango mpe boye. Vie Bokulu, omona Papa Wemba, vie Musée moko fula ngenge, mais eza kaka ye, eza kaka Papa Wemba. Omona album oyo boye, maître d'école fula nge azopesa kaka banini. Mais so atiaka monsieur Gilles mbela kweyaka, en tout cas monsieur Gilles. Bon, namoni ke yo olingi to monsieur Samuel te, Sam Tshintu Che Guevara mente balia koba balema na pusa 100 ans. Bete biso mwa lisolo ya Rumbero moke. Non, mais Rumbero, Rumbero eza 4 titres, eza 4 titres. To enregistraki déjà il y a 2 jours passés des titres oyo déjà ya na finition. Totikali na de rumba, rumba moko ezopesa mbuta likasu liboma, ayokaki yango Valdi, nayebisi yo. Bon, problème ya te, bamona bina na affiche mpena Sam Tshintu leche. Voilà. Ah, yango wana oza mbuta liboso tolobi yango ya mbuta, bato balobi na ngango. Donc esika wana mpo bino mpe boya bato na nga, fo nakotisa bino wana, bavaldi tambwe mpe fo bavanda. Na kati ya rumba wana nazwi responsabilité oluka moto pene oyemba te problème ya mbuta mabe na lance off parce que mbuta oyebi ke normalement semaine prochaine afaye nabima mboka mais moyen nabima ya te ah. Il faut nasilisa yango ntango nazoya eza loko okendaki bokila ti ceke oyeli biso nini yango wana. Quatre titres, ozali misu banze mosu na finition. Deux chansons déjà donc euh, fini mibale nde tozosisa. Po ebima quand? En tout cas avant mars. Avant mars. Avant mars. Tobandi 2023, faut tokotika tan te mposo mars eleki okomobimisa suka juin bato bakendaka vacances fo tobimisa na mars mpo na juin toya so ata na eloko moko kaka ya lokoso. Ah, année oyo mpena il faut tozala présent. Chaque 3 mois tomesanaka meme komonaka mwa eloko. Eh, mwa eloko ezalaka esala biso bien. Bandeko babolingo, yokela nga eloko oyo. KLP Distribution Chelik Kulapa eye société KLP Distribution oyo ezali spécialisé na distribution ya baboisson alcoolique lokola whisky, champagne, vin mpe misusu. Bazali koteka baboisson non alcoolisé lokola coca, fanta. Oza mobimba. Ezwami awa na l'Île de France oyo bazali kosala distribution partout, mingi mpenza awa na l'Île de France, livraison ti bisika nyonso okolinga, oyo na salle de fête, oyo na ndako, oyo na dépôt, bisika tout okolinga. Oza mobimba, benga bango na nimero oyo 068 54 17 740. Société KLP Distribution Chelik Kulapa yango nde fandisi masolo ya spécialité distribution ya boisson alcoolique mpe non alcoolisé. Eyokani. Merci. Makambo nyonso babi sans passer euh, à venir eza te. Tozongisa mwa makanisi moke par une rétrospection ya 2022 euh, l'industrie musicale congolaise, est-ce qu'il y a eu une évolution? Bon, na Congo lelo toka sous l'industrie musicale te, ça il faut le dire. Euh, baartiste tozali, oui. Mais industrie musicale eza te. Mpo industrie musicale ezala, il faut qu'il y ait une politique culturelle. Très bien. Na kati ya politique culturelle wana, il faut mpe baproducteur bazala. Ntango baproducteur bayali, yango nde okaka industrie musicale, c'est-à-dire bozo koteka, bazo kosomba, bozo kobeta, bozo tourner. Euh, lelo mpena na Congo, so tolobi bien, industrie musicale eyalaka su te. Industrie musicale ekufa déjà depuis ça fait un bon moment. Industrie musicale eyalaka lisusu te. Nanga nabakisa question oyo: quand est-ce qu'on peut appeler ça industrie musicale? Et puis quand est-ce que na Congo na biso to na Zaïre na biso, ntango nini mpena industrie musicale existaka et puis esalaka nini mpona baartiste? Industrie musicale existaka période mpenza babelge bazalaki awa, parce qu'il y avait la production, la distribution, c'est-à-dire bamaison de production ezalaki oyo ke soki artiste azosala eloko, asigne contrat, rentabilité nango ezali. Parce que soki okei même na bacolombie, oke partout, okuta musique congolaise. Et puis lelo soki oke okokuta musique congolaise na bamexique, na bacolombie, okuta la vieille musique, okuta musique ya Franco, musique ya 4 étoiles, okuta musique ya Tabu Ley, okuta musique ya bagrand Kallé. Même Mbilia Bel. Kasi yango ntango nabi déjà Afrisa, donc ser Mbili aza na kati, ser na ngai napesi ye bambote ebele. C'est ça omoni industrie musicale. Omoni kaka ntango babengana mindele, place industrie musicale na Congo ebandi kochuter, parce que baproduction, c'est pas, ce n'est pas que parce que bastudio ekomi ebele yango wana industrie musicale, non. Mais qui va produire? Ou bien peut-être toloba industrie musicale econtinuaki mais faible. Non, kasi eloko so ezokufa yaka nini? Autant banani babokelo isenge bazalaki, ils produisaient, ils avaient des studios, des maisons des éditions, Verkis également, Franco asalaka Visa 80 et bana même komema musicien na bapoto. Tabu Ley nayebi te so azala na édition, mais il y a eu vraiment une pléiade des éditions. Des éditions. C'était la continuité de l'industrie musicale, mais peut-être faible par rapport à Sera grec. Non, faible, faible, mais ezalaki déjà biso tozomona yango mais ezochite parce que normalement Il fallait lelo kutu ba édition wana ekoma ebele, mais existera presque pas. Internet, internet est cassé tout. Mais internet est cassé tout, mais so ozwi mboka lokola ni Nigeria, bakotisaka au moins 1 milliard de dollars juste kaka na industrie musicale na bango par an. Mais so yango omoni nazo nga na mpe artiste, mais nazo nazoluka nayeba epai ya aîné, hein, parce que yo oza aîné. Si. Parce que ngai nabeta tour na Nigeria, air disque ezotekama su te. Nabeta tour na Lagos, nautaki Cotonou, nayaki Lagos, nasali 8 jours, nazongi lisusu Cotonou avec le président Roga Roga. So ndenge nayeba eloko moko, ntango bato bapesaka exemple ya Nigeria ke batekaka autant de nombre de CD, autant banini, mais ntango ngai nakomaki kuna, CD etekama su vraiment te, ekoma nango kaka internet. Non, Donc industrie na bango mpe musicale ekufi to Kasi, non, non, non. Kasi na internet wana mpe ba comment dirais-je, baorganize yango te. C'est une question d'organisation. Baorganize yango bien, bayebi, parce que eza mutation te. Tozosala mutation, tozalaki na ba CD, toki na badisque, tozalaki na badisque vinyle, tolongwe wana bacassette, toye na ba CD. Voilà. Donc tozosala mutation. Alors ntango mpe toye na internet, mais SACEM erécoltaka mpe na internet. Kutu na réseaux sociaux nde osanti ke makambo ya bastreaming nde place susu, parce que et ils sont organisés, baorganiza bilo. Et puis oyebi ke na baNigéria okoki jamais kopirate œuvre ya œuvre na bango moko. Mais biso awa oyoka pene ozoleka partout mpena ke non, téléchargement soki nini wana nini, kotia misiki na banini, 1000 francs. Ah. Mais Tango- qui a, qui, est, qui, est, qui a vraiment le pouvoir? C'est l'État. De rétablir l'industrie musicale. L'État. Mais bino tomonaka neti monsieur Sam aza bon administrateur ya Sokoda par exemple, eza société ya badroit d'auteur, neti apport na bino sikoyo na l'État congolais, bozosunga ye te, c'est comme si Te, te, te. Biso, en fait, Sokoda eza coopérative privée. Sokoda eza bato basangani, oyebi coopérative ndenge nini, bosangani, botie mpo mutu borécoltaka badroit na bino et puis kokabolaka badroit. Sokoda, l'État kutu azo devoir ebele na Sokoda, parce que Sokoda, normalement, baradio nyonso omonaka na Congo faut efutaka Sokoda, babar nyonso ezalaka na Congo il faut efutaka Sokoda, baboutique nyonso omonaka batekaka biloko il faut efutaka Sokoda, basalle nyonso baspectacle esalamaka il faut efutaka Sokoda. Mpona nini ozoloba il faut? Non, C'est une obligation. parce que place wana na babar musique ebetaka, na baboutique wana batiaka bason, et puis eloko babengaka copie privée, c'est-à-dire c'est de l'art portable. Babiloko wana nyonso eza na kati na musique, na kati nango biloko nyonso wana eza na eza artistique, il faut efuta. Mais ntango na oyo Na bataximen. Mais ntango nazoyoka ozoloba, obengi yango coopérative privée. Privé ko. Donc elingi olobaka ekosala bebele kaka Sokoda te? Non, normalement eza boye. Parce que ntango eza Merci, privé, Mbuta, merci, Si, Mbuta. si. c'est que ekozala yango ebele. Mais bien sûr, mais kasi wana sikoyo l'État nde mutu, il faut Apanza. asala loi wana. Mais combien eloko eza privé bokomi koimpliquer? Non, mais soki tokende ka exemple na France, toza na SACEM. SACEM eyali Société d'auteurs et compositeurs de la musique. Toza na Spedidam. Spedidam ezali mpona nga nasali album lokola Mbuta Likaso ayi koaccompagne nga. Donc place oyo nyonso nkombo no eyali, okozwa badroit na yo accompagnement na Spedidam. Toza susu na Adami, toza mpe lisusu, parce que Sokoda, SACEM esalami na 1851 ou 52 par là, mais il y a une société osu ya badroit d'auteur ya bato ya bathéâtre esalama avant SACEM. Donc c'est un peu ça. Soki lelo bapromulgue loi oyo balibéraliser secteur wana, gouvernement moto ekopromulgue loi balibéraliser secteur ya droit d'auteur, si bato bakosala mpe bacoopérative na bango, normalement. Mais biso awa nanu balibéraliser yango te. Parce que nauti oyoka na kati te to na débat, parce que nauti oyoka Dio Salemba azongisi Soneka, mais bino bwana Sokoda, ça veut dire tokoyoka mpe lobi barobino baye basali mpe ya bango Roboda. Bon, normalement, normalement, euh, via Dieu, ça vient nanga, mais oh, ça la ça qui yanke pièce à désordre. Il peut percevoir. Non, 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 non. Po basala Sokoda, po babomaki Soneka. Soneka ezalaki basalaki yango mpo na durée moko boye. Soki durée, ntango durée wana ekokaki, il faut kodissoudre yango. Soki fallait koreconduire yango, fallait bato bavanda su na assemblée générale, bovote ke non, to reconduire yango. Mais bamonaki ke il faut baboma Soneka, Soneka basala société ya sika. Nga nangi na poto ntango na ye nayoki asokode esalami, bon, tomoni mpe kino eloko mosusu ya mpo nga nangi na Soneka te, nangi na Soneka te, mais via Dios ape na vie nanga, parce que biso ntango tosali academia avant tokota na SACEM, il fallait période wana via Dios alimba moto ayaki président ya Soneka, il fallait asalela biso lettre ya démission, comme si todémissionné na Soneka. Est-ce que bozalaka kutu mpe adhéré na Soneka? Mais tozalaki adhéré te, mais bazalaki na besoin ya ya eloko wana. Ya eloko wana. Via Dios asalelaki biso, nasengaki merci, sans problème, lettre wana ekoma. Basala wana tricherie parce que bozalaka baadhérent te. Te, mais baœuvre na biso ezalaki. Nga mpe baœuvre eza, me na membre te. Mais faut ozala membre, mbuta, mpo moko mosu oyo Il faut na oyo opike crise neti Rafa Bunzeki. Oyebike Rafa Bunzeki akufa mpona mbongo na BCD ya emaye kosenga, balobi mbongo eza na France, azongi na France, non, on a déjà envoyé, hein. Ah, apike crise, akufi. Oh. Et oui, il est mort comme ça. Nayebaka te. Donc soki gouvernement libéralisé loi wana, basociété, nga kutu na préféraka balibéraliser yango. Mais na otala boye, malgré que juste eza coopérative mo privé ya bato basangani, mais na nyonso toyokaka sur Sokoda, c'est comme si désordre ezo régner kuna ya makasi. En fait, selon nga, Oui. namonaka ke Sokoda ezwaka déjà mauvais départ na création nango. Ezwaka mauvais départ dans le sens que moi j'étais nangi nanga libanda, mais na masolo oyo toaprena na bato ntango babandaki yango, eza lokola mbongo moko euti Sabam eye, eza mpona discipline moko boye, eza peut-être bon mpona bacomédien, mais bino bozwi yango, bomoni, ah, so topesi kaka bacomédien, osala mabe, il faut tokabola yango kaka bato tout. Complaisance écoute. Omoni déjà, or soki mbongo eye eza mpona bamusicien, bopesa bango. Soki mbongo eye eza mpona ba soki bacomédien, mutu na mutu, donc discipline na discipline, soki mbongo eza Na destiné l'état, na l'état qui doit structurer ça po ekóma mpenza ke mbongo yango mpe ye. Te, wana ezalaki na ebandeli, mais après Sokoda esi esali chemin, Sokoda esali chemin. Moi qui vous dis, mbuta likasu, naza na Sokoda de jeunesse nango. Ntango nautaki mikili na ye, nayaki ko nayaki kos'inscrire, nayaki na banzembo na nga, nafuta mpe badroit na nga, nakoma membre comme motu nyonso. Bon, après nazalaka na ngai ya moko poto, lere moko Kine, lere moko mpe bafutaka, lere moko mpe mwa nkokoso, mais ça fait un bon moment Sokoda efutaka. Sikoyo natuna question mo Vandi, limbisaka yo, soza na question tuni ya mpoka nayoka mutu mpena bafourmi etambola. Abiso ki na question na tu totuna déjà, c'est bon. Présent nanga nayeba eloko moko wana, vous payez à base de quoi? Parce que apparemment bamusicien ebele nazomona kuna na Sokoda, babiloko na bango ata na bebetaka su te, parce que normalement Sokoda doit payer les droits d'auteur. Les droits d'auteur eza toyoka, eza par koyoka mutu nde mutu akozwa droit d'auteur. Soko baartiste oyo nga namonaka ebele na Sokoda, limbisa, naza mwa curieux, yo oza na chance quand même, ebetaka sukriye mama sukriye were mama, ba Miss Nicole, ba album Sanction, toyebi quelques titres ebeta. Moi j'écoute, j'entends, mais eza na baartiste vraiment présent, Sam Lukuta Mabe, on les écoute pas, mais quand même bazwaka mbongo, mais à base de quoi? Mbuta, omoni, omoni likambo oyo outi oloba eza très important. Pourquoi? Ntango nayebi soki départ ezalaki mabe, mais bato oyo babandaki likambo yango, il fallait basonge na mbongo. Ntango bazwaki, bazosala makambo, fallait mettre le mécanisme, parce que lelo toaka na na, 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 na kati ya ba ndenge bato basilikaka na makambo ya sokoda balobaka likambo oyo bozofuta bato en base na bilongi ya bato. Mais dès le départ, soki botiaki bamécanisme wana, me makambo yango elingaki ezala. Bino bozoreproche bato baza wana ke bafutaka bato na bilongi, mais bino moko mpe bozalaki wana, bofutaki bato ndenge? Parce que SACEM to basabam, so bafuti yo, omoni mpena feye 5 $ oyo eutaki telle place, 1 $ oyo, 1 euro oyo eutaki boye, 100 € oyo eutaki boye. Yango nalobi, il y a beaucoup encore à faire na kati ya makambo ya soko. Est ce que bokóma mpena na niveau ya kodétecte mpena ke Sam Tshintu akotisi 3 $ kaka? Te, wana nanu te, wana mpena nanu te. Bofuta na lipa te. Mbuta, pardon, ngo mambo lobi wana, yango ezocréer un mot ba deux poids deux mesures. Bato mosusu bazodéplorer kuna, c'est comme si eza bacomportement mo abusif pa ya bagérant ya Sokoda. Babien mo kutu na biso lokola Nyoka Longo, mpo toyoki voice mo ezocircule ya kutu na biso Blaise Bula, oyo ape abimisi mpena makambo nyonso azalaki nango na motema. Nake bato ebele bakojuge yango mpe, ntango mosusu bakojuge mpe comme lokola impoli, bamosusu bakomona mpe normal, surtout bato baza mwa faible kuna na kati. Yo oza administrateur, donc leki ya kutu na biso Nyoka Longo, baye masolo mosusu ekotaka wana, eza nati ba 1 million 800 ya ba RTL, ba 600 000 ya Orange. Quotité ya cop na bino ezalaka 70, mais makambo tokende mwa mbilinga mbilinga. Mbuta, totuna eloko mo sikoyo. Lokwa bino boyebi makambo korepartir makambo teke oyo na Itex Africa, par exemple, biwutaki 50 $, koto beutaki 5. Sikoyo ntango bokabula yango, bokabula yango na ndenge nini? Petit na vie na ye, bana bavie na ye, to ndenge nini? Bon, mbuta, avant na répondre question, na répondaki yo déjà. Nayebisaki yo eloko moko: nyonso ezalaki na départ, c'est-à-dire bato babandaki likambo yango na départ. Ntango bazotia bastructure, il fallait basonge ke non, mpo équitabilité ezala, parce que normalement équitabilité même pas, parce que droit d'auteur ezalaka partie équitable te, ke mbuta azwi 10, nga mpe nazwa 10. Non, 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 ezalaka ndenge outi oloba, selon ndenge ebeti na radio, ndenge même na baconcert. Normalement nde tobetaka baconcert, baagent ya Sokoda, il faut ayaka asama kobeta. Osali, comment dirais, liste, oprésente banzembo kobeta, mpo ntango mosusu na ndule na ngai nakobeta 4 chansons: nzembo mwa Madilu, nzembo mwa Tabule, nzembo mwa Franco, nzembo mwa Joski. Après natie banzembo na ngai te. Yoka nanu, naoloba oye non, wana naloba nano na concert. Normalement na ndenge yaka même na basasem, ntango mosusu na nzembo moko bokofuta 10 $, 10 $. So bobeta 10 chanson, ofuti 100 $. 100 $ wana, ntango ekokende, bakolongola ndambo ainterprétaki nzembo nyonso. Wana eza badroit d'auteur. Tozongi na likambo toloba, droit d'auteur eza ndenge tozali koyoka yango. Nalobi ke bamécanisme wana, avant longola poti na liso ya moninga, longola nanu ya yo, parce que les gens qui étaient là avant bazali kofuta kaka na lolenge wana. Mais pourquoi vous n'avez pas corrigé? Changer, oui, mais, corriger. Mais c'est ça. Apport na bino. Corriger maintenant, il faut mettre le mécanisme. Le mécanisme, il faut de l'argent. Oyo ok, bokobenga une société peut-être étrangère, bayeli bino bapareil, batie na kati ya makambo wana. Apparemment, vous avez déjà l'argent. Oui, ba 1 million, oui, c'est kotaka. Non, mais omoni 600 000. Omoni ndenge outi oloba mpona makambo ya président Josar. Lelo bato mosusu, ta mosusu bakoloba Sam Tshintu azokotela président Josar. Petit na ye. Mais biso obeti musique mpo baprésident Josar babetaki musique. Normalement toya bajeune oyo ke nous devons respecter les aînés. Oui. Nakoki mpe koreprocher aîné, mais je dois le faire avec élégance. Oyebi ke Valdi oza leki na nga, nakoki mpe koreproche yo, mais nakotala mpe ke non, oh, mais Valdi aza mpe père de famille ti mpo na reproche ye. Peut-être nakoreproche yo, nazoseka, mais nalobi no vérité moko boye. Bon, soki père de famille abusé? Mais kasi oyoki te eloko nazoloba. Bien né la valeur na temps point de nombre. Mais non, nalobi bien, okoloba eloko wana, na trouve yango même na bapoliticien na biso bazalaka na élégance te. C'est très important ya koloba na moto avec élégance. Problème ya vieux Josar, ntango bozoloba makambo ba 1 million, makambo tout ça, tout ça, tout ça, mais c'est qui gère la société au quotidien? C'est le DG. Le DG, c'est qui? C'est Agou Michel. Et le PCA est là? Yoka. Le DG gère. Te, PCA ali président ya conseil d'administration, c'est-à-dire conseil d'administration. Donc PCA aza le roi administrateur neti biso. C'est na kati ya conseil nde bovote ye PCA, président ya conseil d'administration. L'administration est là pour donner des orientations, mais la personne qui gère la société au quotidien C'est le DG. Mais comment le PCA commence à gérer l'argent Il est, et le il DG est est devenu fuyant par- juste figurant? Omoni te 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 te, eza même pas bongo. Soki oyoki bavoice ndenge ya ndeko na nga Blaise, ndenge alobi wana, nga mpe nayoki yango ndenge bino boyoki yango. Nga kutu bato ya poto moto batindelaki nga, balobi mbongo ekotaki. Tosalaki commission moko ya contrôle na kati ya Sokoda et moi j'en faisais partie. Na kati ya commission wana ya Jacques Mondonga, kulutu na ngai, napesi ye mbote. Na kati ya commission toyaki kulutu Jacques Mondonga, pasteur Philippe Lubasu, président Elombe Sukari, papa Pierre Moana te na ngai Sam. Toyaki 5. Tokɔtaki mpenza, tomoni sikoyo fonctionnement, c'est-à-dire eza lokola mutu moko installaki déjà système na kati ya société. La question a été posée au DG à travers kulutu Jacques Mondonga: DG, makambo oyo tozomona ya mbongo, eza détournement to eza légal? Le DG a répondu: c'est légal. Ah, oza sûr que eza légal? Oui, eza légal. Eza moyibi te? Te, eza moyibi te, eza légal. Tonote eza légal. Alors DG, ntango azwi sikoyo révocation, abimisi yango elongo légal, ekomi vol, ekomi détournement. Or na justice, soki olandi na bavoice ya ndeko na nga Blaise Boula, Blaise alobi baportaki le déjà vainqueur de plainte. tous les dangers. Baportaki déjà plainte, mais kasi soki oporte plainte na justice, faut tozela justice eloba ti. Mpo na justice mpe, soki oporte mutu plainte, eza na eloko balobaka, la présomption d'innocence. Donc soki oporte plainte, tozela justice eloba. Mais soki justice ntanso elobi te, yo bandi déjà koloba. Mais faut tozela justice. Suppose ndenge bolobaki 1 million 800, hein, Valdi, tomitiake toa na biso mayele te, toa bazoba. 1 million 800, suppose ke bolobi vieux Jostar azwaki 80 300. 1 million moins 80 300, donc esali biso lokola ba 900, ba 917 000 à peu près. Totyaka ba 920 000. 916 000. 916 000, tolongoli 62 000 ya répartition. Donc vieux Josar asa longwe no na 80 300. Te, tolobi non, tosupose te, tosupose ndenge balobi 62 000 ya répartition. Bongo oyo etikali eke wapi? Bino mpe bolebi. Te, biso lelo te. Kasi faut otuna DG ti. Agumtale. Oh, mais kasi faut otuna DG, parce que soki olandi bango bakoloba. Nga nalandi badéclaration ya bato kaka: vieux Josar ale 80 000, vieux Josar ale 80 000. Vieux Josar ale moke, agunda ebele. Non, nalobi ya, il faut toujours soporter mutu plainte, il y a toujours la présomption d'innocence. Napesi na supposé ndenge bango balobi vieux Josar alie bango mbongo, alie biso mbongo. Bo biso, nga mpe na coopérateur ti, naza artiste ti. Vieux Josar alie biso mbongo ndenge bango balobi ti. Yango tosali calcul etanke bazoba, tosali calcul ya bato ya mayele te, ya 80 300, 1 million moins 80 300 oyo balobi ke vieux Josar azwi, etikali 916 000. 62 000 basalaki répartition. Apa vieux Josar, moto mosusu aza na kwaya kozwa la. Mais sikoyo natuni yo, kasi ngai natuni yo te, le reste ekeye wapi? Tosolola te. Se batuna bave mondo. Non, nalobi, hein, c'est le DG qui gère au quotidien. Et puis normalement eza ngai naloba yango chaque fois, ça me met toujours mal à l'aise ya kosolola makambo ya makambo ya baartiste, koyaka nango na baréseau, koyaka nango ekomi lokwa affaire personnelle. Non. Parce que Blaise afâché neti soki bakutani na président Josar na couloir ya Pullman, ezala mabe. Bon, aza libre. Marke ya esilelele wana. Non, aza libre. Ngai, ye moto ayebi makambo asilikeli, bapropos na ye eza ya ye. Soki voice wana nde abeta même likofi na mesa, eyokani na voice. Wana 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 ngai nayebi te. Mais moi je pense que nous devons toujours, toi, la responsabilité na société, les artistes, artistes eza kaka musicien te, baartiste peintre, tout, mpo Nzambe mona naza grand architecte, architecte. Mentalité. Misunga oyo ya Grace Mandela, la pétrolière, boyeba ke eye na idéologie ya sika. Donc soki papa to mama abali kobela awa na kati ya bakini, komitungisa te ya kotindaka mbongo na kini. Kaka soki obengi na limero oyo, oza mobimba, ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement. Na clinique Misunga batieli bino wifi ya ofele, surtout ke bazali na internet au débit. Donc soki ndeko na yo abali kobela, olingi oyeba état de santé na ye, okoki kobenga ye sali kukuma, ozwa ata interférence na nzela. Mama, boni santé? Nakomi bien. Soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoin na mutualité Misunga, yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa, yebake badive ezali mpe na pointe mpo okolia, okondima te ke ozali na hôpital. Bazali na basale ya opération, sans oublier test oculaire. Donc oza mobimba na mutuelle Misunga, ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement. Na clinique Misunga bazali mpe na dentiste, minu ekozonga tumu pia. Misunga batraitaka mpe cataracte, yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York. Misunga, santé, c'est Tala na clinique Misunga oyo ya Grace Mandela, la pétrolière, est tembe ezali eza te. Président Sam, j'ai l'impression comme si Sokoda se focalise que na ba musicien, na ba comédien. Non, même pas. Non, même pas. Bacinéaste bayali, bacharlie Kadima baza. Yoka jamais Chéri Chéra et René. Mais nalobi, baprofesseur Lema baza kuna. Akenda kosala? Professeur académie. Académie mpe bazala na Sokoda? Oh, mais bato bacorporation. Mpona ba babenga bana basculpteur, c'est-à-dire badiscipline nyonso, bacorporation nyonso ezali kuna. Donc moi je pense que makambo ya Sokoda, il faut retraiter yango entre les artistes. Président. Ministre, bango bakendaki epai ya ministre. Mais président, Zela nanu. Bokotikala bino kaka te. Oyebi bosala mosala mpunda na ndenge mbongo ezokota ebele, meme na bino bozo se retrouver te. Oboni teke bokotikala bino kaka. En fait, problème ya Bien, bolanda bamie te, ovie Josala mpe ya bino. Te, vie Josala apesaka nga mbongo te. Mais vie Josala ye moko azozwa mbongo te, akopesanga mbongo. Mais ye alobi aza ye moko, aza ye moko. Est-ce Blaise bapesaki ye mandat epai ya bacoopérateur nyonso? Bapesaki ye mandat mpo alobela bango? Ah, attention, à part Blaise, Adriche Tipo Tipo balobaka. Ah, ye alobaka na ndenge. Même Jafrose aussi, tosali na émission moko. En tout cas, ye ozala accès sono ba répartition bambongo. Bato Blaise apesa exemple, autant moto aza autant. Bato Blaise alobi ke non, depuis quand président Josala komokabla bato ba 10 000? On dirait président Sam oza na lo wana. Non, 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 mais ye aza master ya président Josar te, akoka otenir bapropos bongo te. Sincèrement, s'il faut le dire, eza manque à respect envers vieux Josar. Akotenir bapropos bongo te, parce que ye aza camarade ya vieux Josar te. Zela nona sisa atraînaka na vieux Josar te, azalaka na milieu ya vieux Josar te. Je pense que ere moko akozala oyebi ke okoperdre mpe raison so oke na extrême. So nga nakokaki voice wana. En tout cas, je suis désolé pour lui, je suis désolé, il est parti vraiment en extrême. C'est pas bien, c'est pas bien, parce que biso oza na devoir na société, devoir ya société ya respect, ya koéduquer masse. Siko président, soki oza mécontent, mutu to aza libre. Wani bokoconseille ka président Josala longwane te po se respecte? Mais nalobi, hein, Ofinge trop. Tokokende na assemblée. Il faut que soit assemblée kodémissionne. Non, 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 tokende assemblée eza même pas bongo. Valdi, omoni assemblée oyo ya bango oyo euti kozala annulé, Conseil d'État ese prononçaki mpo na suspension nango. Ministre moto aconvokaki assemblée, or le ministre n'a pas mandat. Vieux Josar nde nayebeli bamangake barespect pamba te. Mais vieux déjà ye moko, vieux Josar aloba yango, chance kutu bapesa ye kombo wana ya vieux Bombas, arépondaka na ye te. Mais faut torespectaka mikolo te. Mpona moni na baexemple opesi ya marke ke mbongo ekoti, balongolaka nao ya vieux Josar. Non te, yoka ndenge ozokende na nga. Ozokende yango 4 te, te, te. Na 4 fois wana kolongola ya vieux Josar. Non, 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 mais nalobi tozosala calcul ya bazoba te, mbuta. Tosala, ozotyaka vieux Josar. Te, mais kasi moto oyo bazo attaquer, babi alie biso mbongo. Parce que batiaka bango moko te, nga mpe naza coopérateur, naza mpe artiste. Yo mpe oza artiste. Bien que yango nalobi bien que ozalaka na Sokoda te. Napesi exemple na boto biso oza na biso bato ya mayele te, bango baya bato ya mayele. Yango nalobi te. Comme bango baza bato ya mayele, tosali calcul ya moke. Bolobi ke vieux Josar alie 80 300. Yango nalobi. Na préciser 80 300 wana. Bongo yo oyokaka bango tobi boyambaki nani? Jafrose. Jafrose. Tasala so ba détail vraiment, ba détail vraiment alaki. Ndenge nini bozwaka motu bazwaka 700 motu bazwaka 300 namoni na bakutu nanga baphénomène Igo de la forêt monta bazwaka namoni bamanda chante est-ce que oyebi ke 700 est-ce que 700 oyebi ke droit d'auteur benioche na basoins médicaux nyonso ezalaka inclus nalobi babimisi na nkombo madame jeune fille mo madame Nyoka Longo akende kozwa traitement. Donc président Sam nde tozalaka boye moto aza na droit ya kozwaka soin médicaux ezaka président Joseph. Jafo azalaki na détail. Wana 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 eza ba bêtise kokotaka na kati ya ba détail wana. Wana eza ba bêtise kokotaka na kati ya ba détail wana te. Droit d'auteur eyaka progressif te, droit d'auteur eyaka dégressif. Droit d'auteur emataka te ekitaka. Oza comprendre? Lelo ba vieux Pepe Kale ba nzembo basala bambongo na bango bakofuta bango mais kozala susu te ntango banzembo wana ebimaki. Omoni soki obimisi banzembo lelo ntango ezobeta l'air droit d'auteur ekofutama ekotala mosusu ta une année, 2 ans, troisième année ebandi oshite mpo yo moko mpe obimisa su banzembo mosusu. Eza mwa question, mwa curiosité kaka mpona na sepeli lokola oza administrateur tozwi yo. Ferre azwaka combien? Aza te. Ferre aza na Sokoda te. Moto azobeta lokola Ferre na bato nyonso baza kuna aza. Mais nalobi ya mbuta, soki oza affilié na Sokoda te, ata ozobeta lokola koleka mokili mobimba, bakofuta te, bakofuta yo te. Na comprendre. Kasi de bato baredaka su te, bawelela kosadere na Sokoda po balandela bamive wana. N'importe quoi. Babanga na bango bayokaka su te. N'importe quoi. Bon, Robi nazwaka combien? Azati. Azat, mais Sokoda, c'est pour les artistes. Et ça, société, c'est la même. Les artistes, c'est fini. Non, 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 non. Sokoda. Artiste, c'est à 600. Est-ce que ça, c'est mes artistes, c'est fini? Bon, fallait avoir combien à Sokoda? Fallait avoir affilié, hein? Edi, Edi, Badiata. Badiata, ben, Arabi. Le roi fallait qui pene ma Sokoda te. Nga moko na ya kokombisa yango. Il n'est pas le compositeur. Non, Edi alobaki yango c'est pour rire que non. Nga naloba yango même lifa ndenge aza wana. Akoya kosigner na Sokoda po banzembo ne betaka danger. Ojiba zwa kombe. Mais nga nasaka répartition te. Te président okoyeba te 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 nayebi te. Ya Jibo oyebi te mais ya nani oyebi? Ya nani nayebi? Ya Lofombo. Ya Lofombo nayebi te. Outi oyebisaka tout à l'heure. Lof aokoselaka makambo. Yo te tolobi naka mbuta ya kokoma mozwaka ta boye. Mais nalobi na yo oza artiste te mbuta. Bien que lelo kota na journalisme osala ba analyse kitoko osala makambo kitoko. Mais oza artiste obeta banzembo nga nayoka na ba Tanzanie na ba Zambie. Nayoka yo na ba Afrique. Ojibe ntangeli nga monta azwaka te. Wera alobaki azwaka combien? 700. Wera 700. Na liste oyo balakisa biso azwaki 700. Na ba M yo wana yaka Wera 700. Ba 700 nozokata azalaki parmi bato ya likolo. Wera pa bundi na bureau tatiki yango kaka boye. Bino oza bato ya songisongi. Te biso tozwaki communication pa présent totika na bapapier ezali. Est-ce que est-ce que nasali erreur fana ye na bapapier. Présent toloba vérité. Wera 700. Est-ce que koya na bapapier wana oyo esala neti nini? Koya na bapapier. Bonsoir. Koya na bapapier wana. Est-ce que ye aza na bapapier oyo nga naza nango? Aza nango te? Il faut il faut parti pourcentage ngai pourcentage epa nani? Non non, ngai ngai défense na nga nazo défendre kaka société na biso totika kosalir yango. Il faut pas botika kosalir et puis molimo ya komema bato na justice wana. Mbuta, so toi na problème toi arrange yango à l'amiable. Président oyebi makambo mosusu baarrange à l'amiable eza makambo ba 10 000 ba 8 000 likambo ba 1 million à l'amiable lisusu. Mais 1 million yango bozo justifier yango moto fo botuna ye kasi fo botuna DG PCA te. PCA aza président conseil d'administration. C'est le DG qui gère au quotidien papa. DG moto aza ye nde moto akogérer au quotidien. Sikoyo omoni mpena ke mais bapersonnel baza na 4 mois impayé ya Sokoda. Oui. Non, tobenga ngo nini? Est-ce que c'est le PCA qui va payer les personnels? C'est le DG. Nga nayebi si yo ti. Mais PCA mpe akoconvoquer. Na basociété nyonso, carnet oyo babengaka chéquier ezalaka na maboko ya DAF, mais na Sokoda DAF nde nani? Directeur de finance. DAF ao nani? Te, kombo na ye, mais yoka likambo nga na biso. Mais sikoyo kuna chèque ezalaka na maboko ya comptable. Comptable nde nani? Comptable pire DG. Yango wana omoni système nde faut échanger. Non, nous, on est en train de lutter pour changer juste le système. Il faut changer le système. Baartiste ba se retrouvera, mais il faut mpe tobunda mpona kotia mécanisme. Omoni, so totie mécanisme, hein? Valdi, oui. So totie mécanisme, motu mosusu akozwa 1000 francs. Boso banzembo na ebetaka te. Yo moko olobi yango, ozwa combien? Loba. Neti nga, neti nga. Nalobi po boni motu mosusu aotiaka makelele. Sokoda yango tolobi ti soki sikoyo batie bamécanisme nde mpena mbongo yakaka keno ebetaki telle place, ebetaki telle place, mais motu mosusu azwa 1000 francs, mpo ntango mécanisme ekoya, bapaye boye. Onga na si nazwa 19 euro na saseme. Neti Manda kozwa combien so batie mpena loi mpena normal? Mais Manda na banzembo ebetaka. Te, mbuta, nataki liste. Mais nabi album. Natalaki parmi bato. Mais Valdi, Valdi, Manda, yoka, yoka, ye alobi apesa venioche. Eza sa venioche. Bapesa venioche kuna, baprivilégie. Manda, Manda. Président Sama sombe instrument. Yo obomisanga. Nabomisa yo, miso emoni. Nangi naloba no Manda, Manda na album, Valdi, Manda, Manda na album ya Je suis ebeta na baradio na ndenge akosakana te. Alors mais baradio awa so otali mpena bien recouvre, mais sama na baradio te. Te, baradio mosusu efutaka. Neti wapi? Neti quelle radio? Top Congo par exemple. Wana professionnel. Eronga baradio. En tout cas, Mouta, évolué. En tout cas, Mamba Sokoda, une dernière communication. Sam Tshintu, pour la Sokoda, de clôturer. Pour la Sokoda, nangi nayebisa bandeko bao baportaki plainte, base de la justice et se prononcer. Toza na audit externe, cabinet moko ya audit tobengaki eya kosala audit na kati ya Sokoda. Non, non, même pas. Soki babiloko wana nyonso esili, il faut mutu to aza na tableau, alors tokokende na assemblée, tokokende na assemblée. Assemblée faut kende parce que obligatoire, il faut bato bakende na assemblée, il faut tokende na assemblée. C'est ça. Na corporation nini ya edi na corporation? Artiste ya art kati basala. Ah ouais, kati ya art bo bato balebaka trésor mputo akaka songo. Fabo kote ndigwe mbele botia camarade ya vie Josara. Voilà. En tout cas, merci. Merci à toi. Côté wana, c'est bon déjà. Ah, président se défend bien. Tu as évolué na biso. Donc il va aller kuna pour se retrouver. Il faut en pire petit. Non, non, non. Voilà conclusion non. Te te te, voilà conclusion na boy. Te. Okosisela yango na ndenge olobi te. Bosiko nani aza ennemi ya vie oyo azokose retrouve? Bongo vie aza na binemi. Bon, na aza contre vie azokose retrouve. Aza bato ba contre oza mbongo na yo. Les vainqueurs de tous les dangers. Toyamba même ingénieur, c'est les beau buta. Oui, oui. Au lieu apesaka bavoice wana, mais va osala so badétail. Boyamba ye et puis oyebi ke ye mpe bafundaka ye période mona makambo mbongo, mais ntango bayaki komonaki azalaki innocent. Bato zelaka si naloba te. Bato bafundaka ye moko te aleka mpo alobaki: yaya, en tout cas na regrette mpo na acte wana tosali. Parce que oyebi, ntango ozofunda mutu, ntango ozocalomnier mutu, mutu wana aza na famille, aza na bana, aza na bamaster. Est ce que oyebi mpasi nini ozosala na bamaster na ye, na bana na ye, na famille na ye? Mais apparemment Blaise afingi te. Babi, le temps, le temps alobeli pa mokolo biso. Tonalité. Tonalité wana eke mwa ngai ngai bon ngai personnellement nalobaka mutu to aza libre d'esprit hein. Ocomprendre, mutu to aza libre d'esprit, mutu to aza yanke na ndenge na ye, mutu to aza esprit na ndenge na ye mpo nga na mwana mambo moto a vrai yanke ya vejo sa alobaka te, amvuka bino na silence. Mutu nyonso aza na bafaute, mutu to aza na badéfaut, mutu mpe aza na babien na ye. Mutu oyo aza propre na vie mpena, aza propre, aza sita na tache moko te na nzoto, aza te. Mais oyebi ke blague à part, président, soki pene eza ya solo, ma Blaise aolobake l'art viejo sab azolia, c'est viejo sa comme na l'art, hein. Mais mbuta, yo moko oyoki na voice ayo, bakendaki na justice, no? Kasi totika justice eloba ti. Merci mbuta. Totika justice eloba. Président Sam, to évoluer na biso. Ndeko ya Kongo, yokelanga eloko oyo. Société Basel oyo elingi koloba Bacha service de luxe eyeli bino spécial promo nettoyage na 75 $ ya pamba mpe ya bure na niveau ya deux fois te. Yo moto ozali na appartement, bureau, salle de fête, salle de sport, restaurant, église, école, supermarché, boutique, magasin, hôtel, ezala ndako na yo, Société Basel service bakosalela yo baservice nettoyage, désinfection, désinsectisation. O ngai awa bangungi eleki to bampese babotami ngulungulu, yebake baproduit oyo bakosala awa ekoboma yango nyonso. Désinfection mpo na COVID-19, dératisation, c'est-à-dire ke o awa bampuku babotama neti baza na kati ya zamba, bazali na kisi oyo bakotiela bango, bapuku bakokufa kufa bango moko. Désodorisation, o kote oyo solo eleki, ata balobi ke bimpuka moko ezali kote oyo, yeba ke solo ya parfum bakotia awa ekobomaboma basolo wana nyonso tu, ata moto akufa oyoka kutu te. Adresse eza kaka se moko, ezwami awa na ville province ya Kinshasa, na quartier Kwenge 1, numéro 11 bar B, na commune na Matete, to mpo okoki kobenga bango na banimero ya telefone oyo bozali komona awa. Na Société Basel, chez Papi Bacha, l'homme de luxe, bango likambo ya bopeto ezali nde spécialité na bango. Non, c'est trop fort, basupporter bagangi. Tozalaki na yo na 2022, la rumba congolaise a été plébiscitée comme patrimoine immatériel na UNESCO. Balbum ebimi, bimi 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 ya avant tokotana badétail ya balbum, to koanalyse balbum, quels sont les avantages oyo biso tozwi na culture na biso nde bakomisaki rumba yango immatériel kuna na UNESCO? Kasi yango eloko nazoloba na makambo ya rumba patrimoine immatériel. Immatériel, c'est-à-dire l'œuvre de l'esprit, eloko oyo okosimba te. Yango moni musique yaka œuvre d'esprit, ata inspiration. Yango na oloba, ministre ya culture, elle a déjà proposé quoi à entreprendre, déjà démarche nini pour na quelque chose de la rumba, même un grand spectacle pour mpo na eloko wana, ndenge bahonorer rumba wana ekomi patrimoine immatériel? Rien n'a été fait. Mais so omoni sortie médiatique ya ministre, omonaka bayelaki ye bapétition. So omoni ka sortie, remarquez, hein, so omoni ka sortie médiatique, sortie médiatique ya madame la ministre, makambo ya Sokoda. Donc à part Sokoda, alobaka te? Yo soki ye na makambo nini, makambo te, tolobi bien. Bakomisaki Kofi mpe ambassadeur, tomonaki ye. Est ce que wana pene c'est important? Tozoloba makambo ya rumba ekomi patrimoine immatériel, eloko nini esalami depuis là? Il y a rien, il y a rien. Qu'est-ce qu'on doit faire? Mais il faut demander à la dame la ministre. Bon, c'est pas à elle seulement de répondre. Mpe ministre. Bakoki, est ce que naza ministre? Parce que oza éligible. Yango na tuni ti yo lobi, yo mpe bakoki kotia. Déjà, tout d'abord, ntango nanu bozwi eloko wana, il faut nanu boorganiser eloko moko mpona faire valoir nanu la rumba yango ti. Et puis maintenant, il faut réfléchir avec des rumbistes, parce que oyi ke rumba mpo ekoma patrimoine immatériel, il y a des gens oyo balita mpona yango, entre autres baprofesseur Yoka. Eza na bato ebele babundaki mpo ke lelo bareconnaître rumba. Yebisa bango, professeur Yoka asala hymne national, non? Non, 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 professeur Yoka hymne national te. Professeur Yoka lié ah ya sali akoma babiloko ebele wana mpena, bambiaka ya culture, bapomba mpena ya Père Boka moto asala hymne national. Père Boka ya la Zairoise. Si, si. Bon debout congolais. Ah, debout congolais nayebaka te, nani yango moto asala yango? Nenoko balumumba. Akoti comédie. Ocomprendre? Donc et puis eza na motu mosusu aloba ta mosusu toza contre ministre. Non, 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 c'est eza aza ministre na biso, aza côté culture, côté culture, mais faut asala makambo baartiste ba se retrouver. Il faut créer des espaces culturels, bajeune bakende oyekolaka bathéâtre, bajeune bakende oyekolaka makambo ebele. Nga nakenda kobeta na île de Mayotte. Mbuta ayebi ba île de Mayotte wana. Nasalaka répétition na salle moko. Wana eza lokwa France kaka. Mais oui. Na île. Ah. Eza ba France d'outre-mer. C'est-à-dire nasali répétition na salle, espace culturel, salle moko culturel ya commune neti ya neti toza na Ngalema awa. To tozaka même na besoin mutu bon nayebi te mbala nsima mpena fo batiela biso un vrai culturel. Ata motu oyo aza culturel te, mais azala entouré na baculturel oyo bakopesa makanisi ya bien. Nga mpona baconseiller baka na baconseil ya bien, maintenant bayoka na bango ata. Bato banégligeaka ministère ya culture, eza mama na ministère. Ekotisaka nini? Mais ministère ya culture, mais tout est culturel, mbuta. Yango bazolia na Sokoda, ekotisa te. Yo na Sokoda, problème na yo nini na Sokoda? Bon, nyonso ezokenda oka Sokoda, ministre akogere. Mbongo Sokoda eza mbongo ya baartiste. Tozongi su na makambo ya Sokoda susu. Bongo ministre fa géraka mbongo ya Sokoda. Toza na front de promotion culturelle. Mpona mpona artiste aorede te, akezwa mbongo na Sokoda. Nalobi mbuta ya polémique na okota na chaîne. Te, nayebi te, héritier batanda bazwa mbongo na Sokoda. Mais il faut azala filiete. Mbuta, si tobibele na Sokoda. Bakokotisa bango kaka na makasi. Non, bakokotisa na makasi te, bakotisa na makasi te. Yo oza na sase mowaka na poto, osalaka banzembo, okoti na sase. Mais mokolo yoka sikoyo, mbuta, mokolo kokota, il faut basala rappel. Ntango mbongo ekoya, batali bambongo no mosusu, bapesa yo. Yanga. Ben oui. Oki mposa okota. Si. En tout cas, merci. Baopiaka barere nanga. Mais yo banda na kokota. Betela comme baera yango toza na pouvoir wana te. Muta fosa wana, foso wana venioche. Azotinanganako bapire mpenza venioche. Épargne venioche na makambo. Te, na ndenge kaka ke nga nasutenaka ye kaka, soki baye kofinga ye, nga naza wana. Analyse. Donc neti nga boye, nazo répondre na bato baofinga ye. Oui. Nga na répondre Blaise te. Nalobi kaka, nalobi ka audio na ye, nayokaki yango, mais ake na baextrême. Te, nga naza na camp ya mutu te. Nga naza na camp ya Sokoda, nga na camp ya mutu te, naza na camp ya Sokoda. Sokoda eza mpona biso nyonso baartiste. Mbuta, tika koatake. Nga mbuta, s'il vous plaît, tomokema nde malema na suka. Baalbum ebimi bimi na 2022. Tomonaki bongo kulutu na Kofi Olomide abimisa album Légende, tomonaki ndeko na Fally mpo babimisa Formule 7, tomoni mpe JB mpe abimisi Balle de match, Ferre abimisaki déjà pa ndambo ya album na ye Dynastie oyo ezalaki Innoss'B mpe abimisi. Donc ebimi ebele, nayebi te soki tosala mwa énumération, tobanda na Légende. Nayebi te mwa commentaire na yo, performance artistique. So na bino azala sincère, nayoki mpenza Légende te. Namonaki générique, namonaki générique ya mbembe, mais na koyoka mpena, koyoka banzembo, nayoki mpena te. Ezokomela mpe te, mpo soki eloko eza nango fort, yango moko kopusana. En tout cas, nalobi bongo te, nalobi bongo te. Nalobi kaka ke nayokaki Légende te, mais par contre nayokaki neti album ya JB na de nzembe moko ya accroche ngai, ezali te 50 nanu te, nini, Raisonner. Raisonner, oui. Raisonner et puis 50 ans. Na Dynastie, po Dynastie ebimaki liboso. Dynastie nayokaki mwa ba, nayoki mwa banzembo ebele, et puis nzembo moko ya rumba moko, naolinga yango boye, yango wana te. À part David Mangaya, nzembo moko boye wana mpe nayokaki yango ya bien. Nzembo moko boye naolinga yango te, na baparti nango moko boye te, wana ya rumba te. Après nayokaki Formule 7 ya Fally. Nga kuna nadécouvraki yango mingimingi na TikTok. So omonaka ochange oki fi moko boye. Kuna kasi il était de mesure na basuccès ya banzembo. Epa na nga, je mérite mieux. Soki ozongi, okozwa la peau r moko. Donc c'est-à-dire kuna ekoma lokwa baffle, TikTok ekoma lokwa baffle. Donc c'est-à-dire sozo à travers mpe TikTok, omona mpe tendance ya. Donc en tout cas nayoki banzembo Innoss, nayokaki, nayoki mpe eloko babimisi, nayoki. Te, ya Innoss okanga moko à part générique. Yo, nga na biso, yo ozotuna nga biloko na yo. Eza makambo oswalisa te. Nga na biso, nauti oyoka musapi na makolo bilai na wilo. Président wana lobi lobi awa. Kasi nayoki yango ti namoni yango. Te, oyo eza album te. En tout cas namonaki album na ye. Olobi tika ngai, pardon, mbuta likasi. Nzembo na si ya Saidi Silbo ezala bien. Mais oyebi ke biso mpe na bagénération, toya mpe na bagénération oyo mpe toyokaka. Yo mpe oyokaka no Innoss te? Te, Innoss nalandaki mingi na ba na baTikTok. Te, nalandaki mingi na bacoure na ye, na babiloko na ye wana, ayepataka nga quoi. Donc nayoki, en tout cas nayokaka banzembo. Mais baalbum etiki yo vraiment eza nini na nini? Te, banzembo oyo mpenza nayoki, oyo ebeti nga, album oyo ebeti nga eza Dynastie, eza Formule 7, eza Balle de match ya Papa Chéri. Bon, Verambo nayebi ke Irénée avec le temps. Ya betaka déjà musique ya danse wana, école na biso touta. Et puis ya Verambo mpe ezwa ntambo Irénée. Voilà. En tout cas, merci. Toujours évolué na biso. Quand en 2029, tomoni baprestation ya minene, baprestation scénique ya minene. Ah, nga katali kanga nete otuna baquestion. Bon, opemisa mpe. Comment mpe lokwa kombo na yo? Oui, président sobriquet mo prise. Bon, nakola nango, nakola nango, c'est-à-dire nakola nango, babengaka kaka prise. Kombo na ngai nango Sam Chinto, mais nakola depuis quartier, bagrand, bamama, bamista, bomwana babengaka kaka prise. Prise, talaka papa Lutumba Simara aza babengaka prise. Très bien, merci prise. Ape mamuke muta likasu, 2022 baalbum ebimi ebele na ete, commentaire na yo? Bah, en tout cas, Innoss ebetaka, mais ya makasi te. Mortel 06. Donc sur 100%, on peut donner à Mortel 06 52%. 52%. Gaz Mawete mpe ebetaki, tokopesa yango 56% parce que René koleka ya Innoss. Soki tokei na oyo affaire, non, oui, soki toke te, oso ebima na 2022, non, oso ya Wata, non. 2022. Bon, c'est bon. Na ndenge baalbum, après baalbum ya baGaz na baInnoss, album ya Gali Garvey, na ndenge ba urbain, musique urbaine, hein? Album ya Gali Garvey ezoyokana, nakokota yango mpe, bien ke ebimi kala mingi makasi te, nakokota yango 53% nano ezoya. Légende. Bon. Légende. Non, Dynastie. Dynastie ya Ferre. Volume. En tout cas, ngai moko personnellement nakanga mpena oyo mpena ke nayembaka pete nzembo oyo, banzembo mpena eyelanga oke, ata nalali nakoyemba. En tout cas huit chansons, huit chansons. Donc ça veut dire que album eyokana lokwa. Sikoyo nzembo na nga favori na album wana eza featuring na ye na José, na José. Donc Tok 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 Tok, en tout cas surtout biloko mon frère asalaka na CCA, soki José azoyemba ou bien atikeli passage José, babilo moko. Donc il était naturel tellement que chanson favori na ngai yango wana na Dynastie. Mais il y a des très belles chansons dedans. Combien de pourcents? En tout cas, Dynastie, je peux dire 69%, 69% à terme. Nzembo nazoloba, nzembo, tala nzembo yango ya Ferre nalingaka. Eoyaka. Ata na mini. Eoyaka président. Ata na mini na kozela o, ata babimisi Ferre Gola elo, ah, nzembo wana ekota. Wana nzembo ya prison. Te, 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 wana yango te, wana pene ya rumba. Titre nango kasi? Ah, nalanda yango trop na TikTok te, nayebi yango. Eya. À part banzembo ya ba 69%. À part banzembo ya baJosé, ya baDavid Mangaya. Nayoki pena wana olandaka ya nga nalobi. Eh, nga nalobaki liboso. Bato baotala bayebi. Ozolaka mpe tricheur, hein? Non. Te otriche ngai. Apparemment nga nde. Te otriche nga. Ah, toyebi miso makasi no problème ya yango te gagner kaka. En fait, na comprendre que lelo kozala tricheur. Nga. Oui. Nga te na souffle ba titre fait. Non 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 non. Bon titre nzemba David Mangaya nini? Eh, nga nga na besoin titre te mais na besoin nzembo za nzembo nga na lingaka. Na biso nzembo mosusu ayembi ya danger kuna. Pona obima tricheur. Nzemba docteur Jeff Njadi le tete. Wana mpe nayoka yango. Temaki na bafavorite na ye. Mais ngai na na bafavorite banzembo nazoloba nzembo moko ayembaka ata na minuit na kozela yo ata babimisi Ferre Gola sadi nzembo wana ntango kaka nalobi boye bato bayebi nzembo omoni nakozela wana esili wana te wana ozoyemba ya kala oluki mpo okoki no te. Wana qui est derrière toi? Ok, na qui est derrière toi? 2009. Merci Mbouta. Bon donc légende. Légende en tout cas légende Venabso Rambo. Bon, nayebi te. Nayebi te, il y a quel problème exactement oyo esali ke mais légende eza na bato bazoyoka yango surtout mikolo. Oyo esali oyo esali ke eningisa mpenza ndenge tozelaka ve Rambo te. Parce que ve Rambo so abimisi single lokuta mabe ebetaka. Mais na comprendre te album ebima depuis le 25. Ba panneaux eza partout. Pub eza. Mais nazoyeba te quel effet ezosala ke banzemba ve Rambo mena nga mpena mpo na nga na na 7 titres na nga oyo da nakangi. Mais est-ce que tout le monde akangi yango? Nga na ba chibolaise, na na ba biberon, na na ba femme, na na ba en tout cas na na moi 7. Biberon. Ah non, non, touche pas. Ah maman biberon, et on a touche mon boss. Ah là là, il se bat. Ah là là, il se bat. Et là là, touche pas. Nakangi maloba te. Mais mélodie nango vraiment kotanga. Pour na tindela pena vie message. Félicitations pour na titre et koti biso makasi. Era shisha. Era shisha. Il veut continuer. Il veut la triche. Veio kaika shisha na nzemba bibero. Oui. Donc Kofi nakoloba 52%. 52. 52, je peux donner 52 parce que décoller vraiment là. Mais tu as vu que l'album avait, ils auront temps avait décoller. Donc il y a encore du temps pour que décoller. Mais en tout cas dans le terrain, ils ont expertise mon dans ça là personnellement. Donc net au monde dans le terrain. Album avait bimi, ils ont remarquable, promo ezali, mais qu'on tape pendant le terrain, même Bibero et Yaki la grimace et et grimacé terrain. Mais après na moni moi, na habité peut-être vieux, yé mon fois zala poussé to a diminué dans aller retour na habité. Mais et qui par na peut-être que muto zala na poto to awa. L'apport de Kissinjora na moni c'est comme si moi qui dit ba moki. Bon na na kota mama ba Kissinjora te na loba na pesa nde selon ndenge na yokeli ba album. Si si Kissinjora zala to azala te résultat na terrain nde bato ba otala. Merci ba. Oko gangela bato pe na micro hein. Yo! Yo so album na kate. Hein? Et pourquoi on a laissé? Bah, c'était ya Fally. Eh, kasi. Arrête de Pierre! Yokelanga eloko oyo. Restaurant business class VIP Bruxelles. Yeah, yeah! Restaurant business class VIP. Yeah, yeah! Oyo ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mokie te lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine. Awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko. O makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala okoliango joli kitoko awa bilubu tu elamba maka awa. Bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi awa tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie oza mobimba. Na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organisaka baaktivite ya ndenge na ndenge lokola basoire, baanniversaire, mariage, conference mpe baaktivite mosusu ekoki kosalema awa. Ozotuna ngai soki ezali wapi? Restaurant Business Class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo: 39 boulevard Jubilé, Bruxelles 1080, métro Riboucourt, ligne 2 P6, tram 51 arrêt Jubilé. Awa na restaurant Business Class VIP na Bruxelles, yango nde nzambe ya babilubu oyo etali ba Congolais pe ba Africains. C'est naturel, oh. Garde bandi na yo toujours. Placide Ebio, le patron de Business Class. Bon, si je dois vraiment revoir bien, résultat, on a ça personnellement, c'est pas 52. Parce que quand même, Bibero est souvent. Donc, on ça Kofi 60. Ah. Au biberon, tout le monde parlait des biberons. Donc, et repêcher album moi dimi. Pour titre, moi, écoutez que ça parle album Si. Il y a des albums qui ont été vendus à cause des génériques seulement. Donc, pour la Vérambo, on a pesé 60. Alors. Balle de match. Balle de match, en tout cas, le Kouta Mabé, et ça, album, et au ça 2022. En tout cas, 13 ans, tout bato bazelaka yango. Et non, 11 ans. Oyo bato bazelelaki yango. Namoni ezalaki ezalaki ya pamba te. D'abord, ce babi du côté nouveauté, nouveauté vraiment nouveauté, du nouveau. Nakoloba ya du nouveau. Nzembo ya Abel Dachou. Non, nga naza kuna te po papa chéri biloko asali eza déjà du papa chéri, tomesana nango déjà. On attendait ça parce que ça nous manquait. Mais nga mpo na nga du nouveau na kati album wana eza tonga ya Moda Show et puis choisi Matata ya Zulema. Non, les deux gars là c'est des sorciers. Oyebi ke Zulema façon ayembi na album balle de match. En tout cas, moto akoki ko s'attendre na cachet wana na Congo aza te. Oyebi ke nzembo wana eza lokola eza na texte te. On est association ba vocaux esali nzembo. Zulema c'est du nouveau oyo ebakisami na kati ya BCBG na album ya balle de match. Siko Moda Show non, nayebi commentaire na otya te. Donc un villageois dans la rumba. Non, nayoka eyembeli wana te. Première fois na nga. Moto amvuka chant. Non, nayebi so vérité. Président Sama chanteur, nga na chanteur. Président Sama alingi nga na koyemba. Te napesi yo baeloge parce que oza kulutu. Mais kende koyoka nzembo atonga. Tant tokozonga na troisième liboke ya liboke, opesa nga raison. Okay. Tout le monde na recommandé bino. Papa chéri, boyokaka yokaka na bino ye déjà. Boyebi ke eloko bana ozanga bino papa chéri, bosi boyoki. Neti ba nzembo to ya papa chéri, basimbi biri ya Malawi wana, basimbi piri, ba nini biloko tout. En tout cas, kwado ya Kibens, nga nayebi ke di Kibens. Mais mpo na nga di nouveau ezala te na BCBG. Bato ya BCBG tout, ba ange adorable tout. Nayebi ke Roger Mel kota za au contredire nga te. Eza Moda Show na Zulema. Pourcentage. En tout cas, balle de match 81%. Wow. 81% parce que ils ont bêta, ils ont un chef-d'œuvre et puis ça va. Un bon départ. Merci. Formule 7. Formule 7, en tout cas, le Kouta Mabé, Banze Moutou na Kangi. Na midi en classe. Côté ma bois biso. Donc na Kangi tout. Okotia pe temba na bano yemba tout, hein. Mais le roi toi na tenté komeka no kutu te pona koyemba tout. Neti BCBG na Kangi 14. Na koyembelo pe 14 tout. Le roi to gérer temps. Moi otinda ngango, peut-être eza te, peut-être prochainement otinda ngango. Mais pena formule 7. Ngaku na koloba trop te. Bato bango ba mona na terrain, na ba baffle, na ba événement, comment ça se comporte? Pourcentage. Ah, 96. Les uns à 4 passent à la 100. Vraiment conquérir. Tu évolues en tout cas, merci hein, Boutalika. Ce n'est pas passé micro pas il y a Prez. Prez qui analyse Mbouta. Bon, non, c'est pas pour tricher nga na moi blo moko. Lelo ne na découvrir que Mbouta a triché. C'est que la chico qui danger. Ah, président. Nga nga dynastie na yo quand on lega yo hein. Ah, vous assure. Bien sûr. OK. Neti nzembo eza na kati ya dynastie na présentation na ye mpe loka extrait nayebi kotikala deso ozotala kaka. Yemba nani? Valiloba. En tout cas, tomonaki baprestation scénique ebele awa na kati ya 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 ville prophète de Kinshasa mingi mingi tobeta masolo ya stade de Martyrs esika tomonaki euh, Wenge ebetaki concert ya réunification tomona mpe Fally Ipupa abetaki na kati ya stade kuna eh, na suka mpe Héritier Watanabe ayaka kobeta mais tobeta lisolo oyo wapi bino bozalaki impliqué lisolo ya stade de Martyrs ya Fally Ipupa euh, le 29 octobre euh, nayebi te esalaki yo ndenge nini nano ah esalinga grand bien martyr ça se refuse pas tokutana ye na mbuta ti tokutana na loge na ken na bakosi na ye na sapato na maboko oboyi kolata costume bozosupporte sapato tolongola mais ezoswa yo mpe te non mais non, non mais esalaki bien esalaki bien parce que ça réveillait des beaux souvenirs et esalaki vraiment bien ouais, un ouais. grand bien même esalaki un grand grand bien parce que euh, à partir de Paris Edi Badiata abengai nga ayebisi nga prese boule moko eza wana aigle tokobenga yo edi mpe abenga alobi na ngai eloko te abi kaka tokobenga yo na ye aire moko lobi nango toza koprépare ndule moko na sommet de sommet montana kamenga awa na kini na, na simolo katondi je salue D'ailleurs, aujourd'hui, c'est son anniversaire, oh, ah, Simolo. Joyeux anniversaire. Ouais. Grand prêtre. Mm. Donc, tant que benginga en pleine musique, to solo na Fally na Edi, mais toyokanaki bien te. Na suka biga bon, euh, viens na oya kin na oluka yo. Po to solingi boule moko. Et puis tant bakomi kin, c'est champion qui m'a appelé, esthétique, na pesi ye mbote. Ah, Jikapela. Ah, ya cham position na biso non Palestine mais na obima ville. Kotelanga kota GB ba na biso bon positif. Na koteli eti. Ndeni bosolaki na aigle nga bisisi tokozaki. Bo boye boye nga bi correct. Et ça fait après des jours Stoumi abenga me presse lobi rep. Tokutana telle place tokangana toke rep tokutani gibson euh, montana gibson butufe bu mm. tokomi mpe nsele ah, ntango tokomi nsele boye lifaki na kati ntango abimi wana en tout cas esalaki ye plaisir toyambani ce que j'ai aimé chez lui c'est-à-dire tout de suite tokoti abiti masolo akobeta eza ebele mais tokende kobose donc on n'a même pas eu le temps ya koloba bu tokoti tosalaki 30 au moins 30 à 45 minutes hein. Quand moi parti wana moi tosalaki wana on a refait on a refait on a refait on a refait na asalaki mm. choix ya chanson wana bon, choix ya chanson toza koluka na nzembo choix déjà ya bam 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 eh, wana déjà todiskutaki ti euh, na sir champion moto abaki mais pourquoi boye te bo biso tu toadopte yango après soki tokomoluka nzembo nini oyo tokoyemba ensemble alors eye kotombe ke na génération na bango mpena banzembo ya koyemba ensemble eza mpenza te bango bayemba plus bakano moto na moto na nzembo ne baninga bakota na kere e euh, nasi edi badiata moto ayobimisa bula abi ah mais pourquoi pas bosali kaka détresse fali mpona alobaki abi ah mabe nde yali koyemba nzembo ya moto omona alobi ekocreye baproblème abi te ezalaka nzembo ya didas didas aibula Ouais, ouais. Ah. Les grands solistes, moi, Delvaux. Voilà, moi, Mbinza. Mm. Azalaka sikoyo na Cameroun, napesi ye mbote. Ouais, ouais. Ah, osala eloko te na yebisi te dias garçon moko osala eloko te. Et on a opté pour, euh, pour yango. Nde tosali parti wana epuis toprévoir déjà parti ya Babia. akoporte mpe plainte ndenge ayoki ideo mais lokola stade mpe ebima nango te non akoporte plainte te parce que oyebi na musique ya nini mbuta omoni banzembo oyo osala lokola esi eleki 10 anga mpe nakobandela yango voilà donc nakobandela yango mais nakotyaka auteur compositeur mbuta likasu oh, nga naza na Yango baredi mpe bayemba manzembo batabula Kinshasa. Nakomi na pasi ya bol nalimbisa yo. Sikoyo yo nga mutu nayembi na otya kaka interprète. C'est un peu la loi universelle. Dans ce sens là quoi. Oui. Et puis tomeki yango joli. Yo momoni kaka na martyr ndenge esalaki. Donc latine ezalaki représenté. Est-ce que Prince na trois ayaka mpe rep kuna? Te, Prince toprévoyaki ye déjà. Ayaki rep te. Et puis latine ayaki représenté na trois chefs d'orchestre emblématiques. Parce que ntango nga nayaka 23 ans ya Quartier Latin, Vera Motanga a présenté nga abi lui, il est parmi les chefs d'orchestre emblématiques ya Quartier Latin. Je ne sais même pas comment dire. Pourquoi babengaka emblématique? Mais moto ye moko boss na biso le vieux Rambo ayebi pourquoi abengaka emblématique. Ayebi quel travail nasala na kati ya latino. On comprend? Ouais. Quel travail nasala. Et puis champion azalaki mpe chef d'orchestre susu emblématique na ye moko susu Fally Ipupa Aigle, je le salue là où il est. Donc, c'est-à-dire, on a regroupé Bongo, les nani, générations. Bongo, Félix Tyson, azalaki emblématique te. Ah, je me boude, tu vois, polémique. Nani, non, mais oh, Félix, c'est notre ami, Chef. c'est notre frère, tout ça. Ben. Je- Ah, Félix Tyson, Ah, 2023. débat fort, débat fort. Non, là, d'arrêt, il obéit à Ah. Donc, Oui, pas la podium, hein. Tyson. Te, mais Tyson abetaka déjà na. Mais azala mpe chef. Si azalaki chef, ko? Azalaki chef, ouais. ouais. Azala emblématique te. Bon, ozwango ndenge Ah, ozwa, et mais on a l'ombre, azalaki faut chef. comprendre. Ouais, azalaki chef quand même. Félix azalaki chef. Eh, bomati na podium, ambiance epesami makambo nyonso. Te, esalaki bien. Esalaki bien. Esalaki bien. Vraiment, c'était un réel plaisir, quoi. Ozomona, neti nga na betana, nde tovandaki wana, donc nga na betana Modogo, na Félix Tyson, na Na champ- Fally te. na Fally te, na champion. Modogo abeti na Fally, abeti mpe na ba Gibson, champion abeti na bango nyonso. Mais na yo. Nanga, kasi nanga mpe tobe, kasi yango nalobi ti. Na yo. Ah. Mais Gibson ayaki na biso, me toyemba nde na disque te. Arata nde. Nabi avantage ni ezalaki ya kozala na vitrine wana. Non, mais avantage yaki ebele, papa. Canal Plus eza wana, TV5 aza wana, France 24 aza wana, bachaîne na mais okomona Snap baza wana. Nayebi na yo, okomona avantage nango nde ntango Canal Plus abanda olakisa yango nde okomona miroir te, ezalaki miroir. Eza sama mona le premier producteur na bango. Non, nakutana mpena na showbiz wana ya mikili wana. Olivier Laouché. Namona Stéphane Jigi, bato na biso ya secteur A. Oyebiki ye mpena moto ya makambo ya world. Bato na biso mpena ya secteur A. Yoka album na bango wana te ke all the world ekota tro na kati. Eh, je vais te chanter, je vais te chanter. Namona world, namoni su tokutani su na Claudicia, toyambani. J'ai vu beaucoup de mégards ya poto mpena baka na kati ya showbiz Wana ya makambo musique. monde na yo. Nalobi no eza vitrine yango na biso erumbero ezala makambo mpo kaka na kati ya vitrine wana mwa ouverture ezali. C'est ça. Très bien. Donc je dis merci à Fally, il nous a quand même donné Yango na lokola pese sa l'opportunité, apesi Che Guevara mente l'opportunité wana 100 ans balia ko babalema na poso. Soko force kosanza. Hein, Valdi, non, c'était vraiment c'était déjà, il nous a honoré, hein. Oui, oui. Parce que bato bayaki wana tokokaki kozala tout comme mpe tokoki kozala te, elingaki elekaka ndenge ezalaki bien wana. Les gens ne sont pas venus nous voir. Biso toyaki lokola surprise na kati ya makambo wana. Donc j'ai dit merci. Donc quelque part, Fally nous a honoré. Vraiment donc Y a-t-il un projet bon, en cours? Soki projet ya liso na lobi champion au fâché donc na oloba te. Ah ok. Mais eloko moko nde etiki ngai personnellement, komona bosalaki makambo na bino wana elekaki kitoko nde ozokumisa Fally vous a honoré, mais kocréer ministère moko ya isolement tant que ata na pays ezalaka te, mais eza po toyoki communication na ye, ndeko na yo Savane de Picho, boéclipsaki ye moke, eyoki esalaki mwa bien te. Non, nayebi te, yo moto ozo apprendre nga. Oui, tomonaki Non, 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 Depicho, Depicho, c'est mon collègue, donc aza, c'est mon frère. Tobetine la latino. Et puis même avant concert wana tokutana na Depicho mingi epai ya Junior Matone. Donc on a un ami commun, Junior Matone, na salué na sosa wana na boutique na ye. Tokutanaka ne lere moko wana, tobeti masolo, toseki, tozalaki nde na fete ya mwana Babel Bukasa. Grand prêtre Babel. François Hollande napesi ye mbote. Grand prêtre Babel. Mokonzi ba immeuble. Ah, aza na Paris, azoya azoya Kin kala te, tosolaki na ye. Toyaki na Depicho wana mpe toyembaki na ye. Donc vraiment tozalaka na barelation moko bien ya respect. Hein, toza na relation moko bien. Mais nga nakotia commentaire te parce que fête eza ya Fally. Donc ngai ntango bainvite nga, je n'ai pas à poser des questions que non, ah, ndenge nini intel aye te, ndenge nini intel aye. Vous comprenez? En tout cas, sans rancune ni vergogne, le banango vient ngai valama la cause et paix à son âme. En tout cas, il n'y avait pas état d'esprit à relever ko isoler ba bo isoler ba tout ndenge ni pour conseil des ya biso te. Tu vois un peu Valdi. Conseil des Oyo eza ya na mot à dire, hein, na décision. Nde wana o répété. Te na na mot à dire te. Ah. Oavie na ye, oavie afali. Non, na mot à dire. Ah. Donc yo mbuta ndenge ozanga na soko sali anniversaire. Donc Valdi soka ye fa biso mais ndeni yo invité na ndote. Bien sûr. Bon, kosi. Ya ouais. Yo yo lelo na kangi na balukuta trop hein, mbuta. Kosi te. Étant que grand frère. Merci Prez. Non, en tout cas, merci na ndenge tokutani na lelo, vraiment esali biso bien. Kozala kulutu na analyse boye. Na leki ne pe Richard betaki to sisa wana. Ouais ouais. Ouais ouais. Point de vue. Non, mais déjà, Wata, il faut que bravo et puis force à lui, hein. Il a osé, hein. Parce que dans la vie, il faut toujours qu'on mette. Si on mette, il est bon. À déplacer, il monte. Vous comprenez? Le fait que Batouba se déplace qui, dans le nombre au baillé là qui, mais c'est déjà quelque chose. Donc, il faut lui dire courage et force à toi, Wata. Là où tu as pourquoi bah, courage, hein? Parce que bato nyonso babeta na stade de martyr, bango nyonso basala nombre ya bato moko te. Moto na moto asala ba nombre selon ye. Normalement. Donc fallait pas bapesaka courage, fallait ba féliciter kaka ki abeti martyr. Mais tant qu'on a lobi déjà bravo, bravo déjà Ouais, ouais, mais longola courage. Na longola courage, hein. Donc bravo, bravo Wata. Wana wana sali déjà compliment, tu auras encouragement, tu auras la peine à fidèle félicitations par exemple. Non mais Wata c'est un gars, c'est un gars à féliciter. C'est un gars à féliciter, ouais. Bon, on le courage pour un. Non, parce que bato tout ba beta martyr, ba misu pe basala nombre na se aye pe bazala. Ouais, bazala. Ndenge selon Boutalika soit lobby. Ouais, non, selon Ngaté, ça c'est tout le monde le sait. Personnellement, ndenge azala na se na ye. Si bazali neti bébé Chanda sala nombre neti était. Abeta martyr. Mais la vidéo tout le monde est bimi. Non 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 non. Contre-plongée caméra keba. Keba image à contre-plongée. Keba la contre-plongée. La question à Wata na lobby kaka ke Abeti Marty. Félicitations à Wata et puis force à toi. Abeti Marty. Moi na mobali mususu ya wenge. À part ba ve na biso ba wera na ba JB. O aza pe na mobali lo la Wata. Abeta pe na wenge. Abeta pe Marty. Te faire royal le 24 juin. Bon faire aza déjà concurrent Wata ya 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 fait ya Fally donc c'est normal abeta. Kutu nga na mona ya beta na retard. Fallait tant fallait beti wana. Mutu fallait landisa mamo fallait faire. Ye kutu ndaza na mo ba frère main trop na mona ngo bien te. Fallait pas tchaka ba frère main. En tout cas, merci. Na bi bana bi bale oyo ba ye après ba faire. O pe na ba na ba wenge wana tout monde na pe ba tchaka ba beta na ba toloke. Nga na wenge deux fois te, bato ba deux fois te. Faut signer pe martyr comme ça deux fois te balana. Na ndenge baza. En tout cas, merci Kaka Mbuta. deux fois te, deux fois te, deux Merci fois te. Mbuta. Ouais. Merci Mbuta 2023. Prise. Une dernière communication. Rumbero. Ouais. Au moins tant le manque mobile bon ma. Bon. Tout au pesi ba pourcentage. Il y a yo siko pe na ozela la pesa on a fait. Po bien koza mbinza ntoko mais oloba ndenge logique ezali. Siko limbisa nga na yo kelo ma te prise sans les forêts régner. Osoki régner te prise. Te okutana kaka wa yo po vanda kaka na plateau. Te wana na oya te. Oh. Soka benga tozala Valdi ba. Bon. La sanction Viagra et Renia. Te oyo pena na ndenge tovandeli yango 3 ans na Kin. Okobenga mpe tata tos. Tata tos akenda. Ah, tata tos akufa. Oh là là. Wana vie na biso ti. Namomona ja malédiction mpona. Wana ba premier informaticien ya Congo na bave Joniko. Bato na bango wana pena tata tos wana pena vie na biso. Atika biso rumbe. Omoni kaka rumba wana déjà. Bon. Nakolobela oyo te Valdi, mais nakosepelisa bamoure ya bonne musique. Très bien. Ah, donc souci na ngai na rumbero eza kaka ke message ezala capté, ekóma na matoi ya bato. Ah, musique na ngai ekóma na matoi ya bato, c'est ça mon seul souci. Et puis avant kosilisa, faut osila yeke président Sampa azobeta stade. Naobetako nayebisaka naobeta stade ya CPA, terrain CPA côté ya Brikini. Moko eza stade te. Stade yo ozali babakisa de martyr na nsima. Stade wana ya CPA ezwaka ba 2000 personnes. Bon, mais yo saka na obeta ndula ata 100 personnes baya. Stade ya 2000. Oh, boyo mabe. Tikaro kaka. Batika poni. Keka na velodrome. Oyebi ke velodrome wana bato ebele batondisa yango te. Emelaka bato fort. Velodrome bato ebele batondisa yango te. Keba na velodrome, komona yango ndenge eza wana te. Bato kitambo ba bateti. Oh, velodrome ngai nakobeta na CPA, na terrain CPA eza na 2000 personnes. Après wana toke ya Delvaux. Après wana toke na municipal ya Delvaux, tobakisi ata kuna 20 000 place, oyebi. Yaka 20 000. Ah, tikolo babo. Otunaki te. En tout cas, merci Mbouta, merci Che Guevara, merci Macron Gim qui était derrière la caméra. Il y a j'aime aussi. Non, non, ça va, c'est bon. Bonne année à tous. Merci, merci, bonne année Nabino. Bon s'abonner sous massivement. Papson Makungi, omoni Ken Piana. Aye, yo ndo ya. Bato oyelaki yango, donc makambo ekende bien. Ah bon? Gideline Mokonzi. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais. This is London. This is London City.